Exemple TV kitoko, rien à dire. Si wana tokomi mpe kobanga mpe na misusu mpe biso na biso na misusu ngai nake film oyo théâtre ebenga na obanga na ngai na misusu pomona parce que to biso mona no faut tozala na mayele avant bandeko mosusu bamona danger. Exemple TV kitoko, rien à dire. Anga omona parce que motema mutu toyebi yango te, Nzambe ka nde mutu ayeba nyonso. Donc c'est ça, eza nango na ndenge mabe te. Bafille ya théâtre wana nde nayoka yango mpasi moko. Bafille ya théâtre ka mpo bafille ya théâtre bazala bandumba ye nde olobi bandumba banini, mais misu mpe baobala baza na bango. Exemple TV kitoko, rien à dire. Bafille ya théâtre, bon, sikoyo nga mona toyoka bafille ya théâtre mpo tosala théâtre. Babimisa théâtre. Sikoyo babimisa théâtre mabe nse bato mo. Sikoyo yango nalobaka te, ezala nini, ezala mwana lisusu, mwa mwasi moko abebisi bafille ebele, mwa mwasi moko abebisi bafille ebele. Exemple TV kitoko, rien à dire. So moto aosala bongo, akoma film atie, abiki na otia te, so obimi nanga te, aleki so seke eza na bafille ebele déjà basala yango. Yango bakomi mpe combattre mpe bainnocent, bainnocent ta bato mosusu bakoma kokufa mpe bongo. Talika fille okutu ne mosusu aleki yo, ekuta akweya boka yo motu mpuku mpo boboya seke yo fanda obengo mpe te. Exemple TV kitoko, rien à dire. Bon, so na bi moto apesanga goût na théâtre na kosa. Donc nga na ndotala mingi bafilm ya Nigeria, bafilm ya Nigeria nde moto esalanga mposa nasala théâtre. Donc na ndo vraiment kotala yango vraiment. So nalobi ke nalobake moto apesanga goût, nalobake moto nde asepelisanga, moto nde asepelisa ngai bisalu. Exemple TV kitoko, rien à dire. Grande sœur na ngai bisalu sila. Donc naoka bien, donc nalobaka na ba non, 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 un jour enfant fa jouer kala na grande, un jour enfant jouer na la grande, un jour enfant jouer na ye. Donc vision na ngai mpe ekokisama mpe na joua mpe na ye, oui. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV babi, bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci Exemple TV, songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de, c'est vraiment eza mpena na lignée, eza mpena na nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Bienvenue à tous et à toutes, Barési Baza, messieurs les journalistes. Bonsoir, bonjour mesdames et messieurs. Tout dépend à l'heure à laquelle vous allez sur cette émission. Grande joie de vous servir, grande joie de vous présenter encore une fois de plus cette émission sur Exemple Télévision. Merci beaucoup, chers amis internautes, fidèles amis abonnés de Exemple Télévision, pour votre confiance, pour votre attention manifestée à cette grande chaîne de télévision Exemple TV. Merci à Deo à la prise de vue, merci à Yannick Chamba, le sponsor officiel de cette grande chaîne. Merci à Malik Arafat, Léon Abedi Chiquito Djogo, Willy Claude Jama Prêtre, Patou Lengoa, le charismatique, l'unique, le seul, et puis Julio Monaputsu. Il y a Hugo Takamasi depuis Montréal, Patrick Djomali depuis les États-Unis, et puis Jerry Zingala et mon amami, Monica Makambofi des disques, et Bébé Seignol, Maman Kenaya, et puis Primaël. J'ai le grand plaisir de lui avoir sur ce beau plateau l'actrice Joyce Nzenze. Bolingaki mpenza trop Joyce Nzenze. Ajoua, ajoua, leka leka. Donc tokosola na ye mpenza de tout sauf rien. Tokobeta na ye mpenza masolo nyonso. Joyce, théâtre yango, Joyce, Joyce, Joyce. Alors bo jeter batélécommande, bozape surtout pas de yo soki opartage même avec nga. Fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue à mon invité qui est Joyce Nzenze. Bonjour et bienvenue. Oui, bonjour, allez-y. Bonne santé? Très bien, par la grâce de Dieu, ça va. Oyebi te bato balingaka mingi? Nayebi. Oyebisa bango nini, bato balingaka Joyce Nzenze? Bon, bato nyonso balinga ngai, bocontinue toujours na kolinga nga. Joyce Nzenze aza mpona bino. Nasalaka mosala oyo mpo bino bosepela. So mpo bobi na nga ke Joyce tika na otika mpo bino bolinga nga mingi. Oh. Eh. Eza libala te moto etikisa. Bon, libala donc so nakutana mobali moko ayebisi nga ke natika théâtre. So namonaka ke ça va nakotika. Eh. Mais so nabali vraiment honore ngai yebi na ke Joyce tika théâtre esa ba affaire mosusu natika pourquoi pas. Te ya boyi mpenza ba affaire mosusu ye affaire na ye kaka nabali yo affaire na ye kaka abotela ye bana. Nabotela ye bana nasala mosala moko te activité wana nde te. Eh, wana nde naboya nga nde naboya makasi parce que na mwasi il faut nabala il faut mpe nazala mpe na business na nga moko personnel esala mpe bien. Donc nakodépendre kaka epa mobali te, il faut nga moko mpe nazala bien. Voilà. Sinon, tozonga mwa moke, Joyce kotala yango, tu es une très belle fille. C'était facile chez bino bandima osala théâtre? Non, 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 non. Donc ezalaki vraiment facile te. Bapoyebi kaka baparent nde bazalaka ti parent nyonso to oyo alinga mwana ye ata eza esika moko ezango mabe te, akopekisa kaka mwana. Mais là omona après amoni ça va, akotika nde mwana asala mosala na ye. Donc mama aboyaka, papa mpe atelemelaka moke. Moyebi kaka bapapa, mama so aboyi, me bapapa bazala mingimingi kote na biso mpe bana basi. Papa abaki natika mwana asala mosala na ye, ozokanga mwana pourquoi? Et mama vraiment ande vraiment kolinga te. Avec le temps, là omona ngai naokendaka, nakomaki kokima même baétude mpona kenda barépétition, batournage. Mais l'heure akomomonake makambo yango ekomokende bien, me ndenge epatikanga nasala nanga théâtre. Wana ezalaka à l'époque nini mpo obandaka wapi na groupe nini? Ezala na 2012. Na 2012 nabandaki pa président Makila Duchesse, mon président sika aza bambote ebele. Banda théâtre kuna, moto azalaka chef na biso ya théâtre ezalaki Matuza Sino Matuza, ye moto azalaki chef na biso ya répétition. Donc l'heure na yo kolongwa mais pas président nalongwaki mpe te, kolongwa c'est trop dur. Président Makila Duchesse alobaki groupe etikala epa bato oyo atikaki. Moyebi kaka eloko ya mutu, mutu mosusu atiki nango ezala bandenge moko boye. Bachief Matuza bazalaki wana, badirigeaki groupe na bango bien. À l'époque bozali na banani? Baprésident Faché, président Ada, bao bakomi lelo baprésident. À l'époque bazali bazali bacollègue na ngai. Donc président Ada, babarcelone, Elbi, tozalaki vraiment ebele, baraïs, baasim, tozalaki vraiment ebele. Oyo lelo libanda poto mpe baza na makambo na bango. Donc elekaka bien. Baprésident, bachief Matuza bazalaki wana mpona kodirige groupe ya président la Duchesse. Bandaki bakodirige yango bien, mais groupe ekomi mwa mbilinga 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 mbilinga. Mais président akozwa décision ke bofanda na bandako etu ye mo soki aye azongisa groupe nde mpe toya kofanda. Tofandi na yo. Wana okutaka na ndako dans le néant? Oui, dans le néant, nautaki na ndako, nayebeli o te. Omoni la Duchesse a lancé alancé groupe na ye nde nde nakendaka. Eyaki koleka, nafandai vraiment, nazwaki temps naye kokende groupe ya président Modero, papa Modero esika aza, bambote na ye mpe ebele. Donc pa papa Modero nde nafanda ye mingi te, narumela te. Nabi ah, théâtre yango pardon, nafanda na ngai théâtre, barépétition barépétition, nalembaki vraiment. Nabaki nafanda, nasala esu théâtre te. Donc le président Mike la Duchesse aye koya su Kin, si je me trompe pas ezalaki na ba 2016. Ayoyaki nabi ke non, azongisi groupe na ye, ayozonga asala film mo Papouche. L'heure aye kosala Papouche saison 2, l'heure ayaki wana, l'heure aye oya, aye kolancer susu ke non, azo recruter nga. Papa azongi lisusu, nazonga. Oui, président na ngai. Donc nayaki su kozonga na groupe ya président Mike la Duchesse. Nde nazongi kozonga na nga bo ayopesa nga mpe rôle. Nazwaki Tout est permis, nazalaki principal na film na ye. Tozwaki yango na Kine na Matadi. Donc esila nde te ti lelo bato basengaka film wana, bakomela nga temanga te nakoma film wana, moyen naloba autrement eza te. Tosali Tout est permis, Tout est permis eye osila, ekoti mpe abengaka mpe. Donc film na ngai liboso na joueur principal oyo ekota na poto ezalaki ya président Mike la Duchesse. L'heure eyosalama ke ayo kokende kokende, akei mpe libela, azonga esu te mpo asisa film wana. Nde nayo fanda ti nafandaki, nazwaki temps nakosela na papa Yves, mon boss Yves Lubamba, mon papa esika aza, bambote ebele ebele na famille mobima, na babebe, na baleki, na bayaya. Donc ayo propose nga nakota na Top Vision. Ndaka propose nga nakota Top Vision, na, na acceptaki to travailler na Top Vision. Talaka papa ye moko abengi yo bosololi na ye. Natinde mpe lelo. Na Top Vision eh. Bayambaka mpe bien okendaka? Oui, bayambaka très bien. Kuna no tourner ba film ya Barça mpe. Ah. Eh, natuna eh, film moko ya Barça, mama komi mbanda ya mwana, film ya Barça au fâché, eh, président Fâché Kalombo ajouaki principal, principal na jouaka leki ya Mamisa. Na jouaka film na ye Barça nde siko moto abanda komotive nga Joyce ofanda na ndako boye nini ndo mais na ofanda na ndako komo fo babenga film babengaka moto soki so babenga otoki kaka na tournage oye na bilamba non fo babenga ngai. Parce que bando sort des fois peut-être au moins koza na talent na mais babengo te. Oui, oui, ezala nango mwa pele mosu ofandi mpe boye babengi yo mpe te neti nga Joyce me na trouve yango normal, na trouve yango normal. Eza casting ya moto asali, peut-être abike non film na ngai Joyce ozala te, donc film na ngai Joyce azela film mosusu, donc film oyo Joyce ozala te, non non non, se déranger nango te. Eh, donc nazala bongo vraiment, eza logique na nga. L'air nayebani nde mosu ata na mwana moko ata na motu mwana poto ata lo nake tourne na site mosusu bayebake Joyce wana ezala nde sikoyo mpasi bayeba wana te mpo bareconnaître yo ezala mwa mpasi, mais soki nake tourne place mosusu babeke Joyce ye wana. Mais soki ke basali batourne neti Chief Matuza uta abenganga na tourne film ne Prince Lwamba, Mama Darling, donc na babenganga. Modèle ya Joyce na théâtre ya nani? Moto apesa mpenza goût? Bon, so nabi moto apesanga goût na théâtre na kosa. Eh, donc nga na ndotala mingi bafilme ya Nigeria. Eh, bafilme ya Nigeria nde moto esalanga mposa nasala théâtre. Donc nanda vraiment kotala yango vraiment. So nalobi ke nalobaki moto apesanga goût, nalobaki moto nde asepelisanga. Eh, moto nde asepelisa ngai Bisalu, eh. Bisalu, donc naza so naotalaka la grande, dans la grande baza xi na péchane naomona bango bomibande bakangamaka naotala grande sœur na ngai Bisalu sila, donc naoka bien. Donc nalobaka na ba non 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 non, un jour enfant fa jouer kala na la grande, un jour enfant jouer na la grande, un jour enfant jouer na ye. Donc vision na ngai mpe ekokisama mpe na joua mpe na Louis. Donc tojouaki, tojouani bafilme ebele, esalanga bien. Donc esalanga, oui, esalanga bien, donc esalanga bien vraiment. Donc tozwi bachance ya kojouer vraiment na bayaya oyo babanda bafilme liboso na biso. Tos'attendait même pas que tokoki kojouer na bango. Na mosusu mpe akoka mpe kotika ne théâtre, tongo ozwa occasion wana te, mais tozwi baoccasion ya jouer na bango, esalinga bien. So ojouer bamama Chako, donc esalinga vraiment bien. Vraiment. Ah. Merci beaucoup. Donc, vous êtes tellement nombreux. Je suis avec Joyce Nzenze. Nzenze Lexani. Musique. La langue. Bon, na monoko na biso, ça dépend. Neti na monoko bato misusu oyo nga nayebi, elakisaka koba. Donc na monoko Wana na eko en fait. Monoko na bino boza biso oza bangala lisala bangombe. Ngombe lisala. Eh, donc na monoko na biso nzenze eza musique. Eh, donc encore na bato misusu mpe eza na signification nango. Na oyo ngai nayebi, kama na ngai azalaka, si je me trompe, azalaka soki bambunza soki ekolo nini yango habitué biso na monoko na biso nzenze elakisi koba. Nayebaka directeur na biso andoloba nzenze elakisi makelele, likelele. Donc ata omona ngai na odérange na classe, ando otungisanga te. Yo moto olobaka na voix se boye. Ata nazodérange na classe, aloba ya bolanda ete eza likelele. Donc likelele, donc makelele na monoko na bango. So azalaki ekolo nini nayebi te, ando bakenzi elakisi likelele na monoko na bango. Olingaka mpe musique yango? Oui, papa mosusu azalaki misa, azali kwa kala. Wena. Nzenze, Nzenze Mongengo. Ah bon? Eh, grand frère na nga bete mpe papa Wemba. Donc non, toza famille moko, toza na mwa makilango. Ya baartiste. Baartiste quoi, donc na makilango. Ah, c'est papa wana kwa puyo po ye moi azalaki artiste. Eh, makila te, makila. Donc papa, grand frère, donc famille nyonso bato babeta synthé. Nga mo mpe so nabeteli o rythme, osepela nango. Eh, ata nabeta nango na grave te, mais na obeteli osepela nango. Oyokaka mpe musique? Nayoka musique. Chanteur nayoka. Congolais na oyo yaka nani préféré? Bon, Mama Misambo, chanteuse ngani. Chanteuse Mama Misambo, Mama paix à son Misambo, paix à son âme. Donc na te. Tellement bato moko koma misamba nolobala nga mpe bongo. Ah. Na joua film mo boye pa président Jerry Matono ajouaka nosala bafilme moko baconcours eh, baconcours ya bato oyo olingaka so olingaka par exemple eh, actrice nini oyo ajouaka bien incarné et tout mm. Donc na jouaka na jouaka mama mbali osombo. Oh. Eh oui na jouaka ezaka ba Joyce na. Na ki Joyce na ngai ezaka film ya kin eh na côté ya bato bayembaka na jouaka Marie Misambu nayemba bantu ya Marie Misambu. Donc na jouaka vraiment mobima na habillement tout. Mm, eh, na voix pe. Nazwaki ah bon voix nakoki ozwa ye te mais nazwaki kaka mwa bilo mike mike. Eh, nayembi trop. Oyembi trop nayebi trop nayebi trop. Ah yoka Joyce. Voilà donc euh, ex Joyce Nzenze votre actrice comédienne au bolingaka mingi. Boza pe parmi bano pe bo porter pe en plus na kati ya Top Vision. Mm. na bilongi na bino à tout moment oza répété okolobaki lelo mpe nzonzenge apportela mpe babiloko ya bien ebele na vie mm, oui Oui, euh, donc il y a bien. Okay. nakokota vraiment profond te mais efongola biso mwa mpe barelation mpe mm. esala mpe biso mwa bofandi mpe bofongo telefone bomoni mpe motu mo boye atindeli ota mwa eloko ataka mbongo te mm. eh, ataka mbongo te ata mwa conseil Joyce nalingaka oyo fo ozalaka bo fo ozalaka bo oyoki ye mpe osaleli oyo ye alobi na yo donc mwa motu moko abengi Joyce naza mposa na se confier epa na yo bana otekela nga babiloko na nga mo boye natinda ko babiloko osalela nga boye otekela nga nalembi koconfie na famille et tout omoni babiloko ya bongo na moto ya libanda boyebana te me na nzela ya banzonzi mm. epesi yo mwa makambo mo boye wi oaccepte mpe bokomi mpe osala mpe ba business na ye esimbi mpe ota mpe kote na yo mpe te business oyo mpe eliesa nga moko mpe na ndenge na nga moko eh. en ce que efongola biso makambo na business makasi eh. makasi mm, à part théâtre okoma mpe femme euh. mm, femme d'affaires mm. donc eh, nalingaka toujours nasala mama bien bien ka na vie donc nalingaka toujours meme ata epa biso bayebi ngai donc naza so naza na 10 dollar fo napanza yango Oh. Eh, donc nandimi donc nakoka nde sikoyo namona moto aolela te so na na mbongo te nakoka te boyesa moto wana naza te eh, nazala bongo eh, merci pareillement parce que yo mpe outaki kolala ah. hmm. donc nakokaki te corde yango eya wapi Eh, ba agence kande ba bake biso ti les premières kaka ti ba lundi biso ti les premiers josi soza mutu kuna zwa kaka magla lindula soza mutu zwa kaka biso tozongisa sikoyo donc tokangi kaka motema to patiente voilà à l'époque heure ozalaki na top vision heure bando oyaya na bafilme et tout et tout film na nino peut-être yo mo osantaki ebimisa oyo na ndenge ya mikili ya poto omoni baretombe bapel mpe ça va so se rappeler so ozala bonne mémoire ezalaka bilan bilan eza film ya Nico Shege okay. eh, mpo na tourne mingi epai Nico okay. eh, donc na tourne ba principal epai na ye trop donc moto abenga vraiment bafilme makasi mpe ya baprincipal eza Nico mm. eh, donc ezalaka film ya bilan mama na nga azalaka mama ebakata papa na nga Alain papa Alain donc euh, na yo jouer film ya bilan et tout l'air ebimi mpe boye namoni bakoma osenga banimero tu misuku basenga banimero te okomi kaka kobenga yebi kaka nde ezalaka de asengaki mama moto moko apiaki mm. akoma obenga eh. donc bilan bilan moto ebimisanga vraiment mpo bafilme mosusu nde olanda na nsima 2012 2020 8 ans de carrière mm. non non bébé eh. Tu ça va soki bana ba 3 ans 4 ans 5 ans 6 ans eh, ya na bango bato mosusu bandaki komona eh, jes akokoka te bato ebele bano banga na akokoka te mm. sikoyo na bato mosusu bazalaka bato esprit otali mpena oyo théâtre mema ntina suka bakatana balimba na bango eh. mm. mais sikoyo bato mosusu batali nga boye yo akoka te yo mm. mwana ndako yo akoka te yo akoka te sikoyo ti lelo so naza neti président fache elekelaka ye abengaka soda Eh, bah oui, poza soda. En tout cas, tu s'attendais même pas que yo démarrer na mama théâtre. Na ba matino matuza, na ba eh, chief Ernest, ba na kondima te ke na koki kofanda na théâtre, mais bamona toujours to bunda bunda. Oui, ton carrière, qu'est-ce que Joyce garde comme bon souvenir na théâtre pendant ces 8 ans? Bon souvenir na ngai oyo souvenir oyo ya malamu Ya mpena malamu théâtre mpenza. ememela yo lelo peut-être noza joyce ndenge peut-être ota koloba peut-être na aide yo Barelation mosusu peut-être ozwa mpe peut-être okutana yango kaka na ndenge ya théâtre, basouvenir oyo mpena oyo emarka oyo bi ah soki na bando osala théâtre te, peut-être Naloba eloko yango. eya te. Oyo eza lisolo toso. Te, wana oloba na ngai te, eza eza kaka nga moko oyebi nga moko. Soki ozwa mpe fiancé na ndenge Te, wana na oloba te, basouvenir ya bien eza ebele, babolama bien oloba na eza TV. Ebele babolama bien esalanga akutana bamagloire Yundula, baangele Pambu, motema Yubo Ngunda, esalanga nakuta Micheline Pambu, motema Nzinze Mongengo, esalanga nakuta na ba Shadi Emile. Donc esalanga nakuta na bato ebele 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 vraiment, neti bamagloire wana. Naoloba magloire wana aza mpenza motu na camarade na ngai ya kati mpenza. Eh, camarade vraiment kati, donc mama bien vraiment. Voilà. Eh, donc c'est Il y ça a bamarie Jamba walo, donc mama bien bien. Il y a toujours côté bon et puis côté mauvais. Est-ce que c'était pas facile aussi, hein, pour maintenir quand de bautolo ba ba bien soldat? Parce que olenda pendo ozali. À un moment donné peu komando ya pe mo mo ngotika, mais au résister au kuta pe mo difficulté non pendant ce 8 ans. Oui, pourquoi pas. Ah, nakuta nango mwana mosusu ye tournage boye, sati na mosusu okoke tournage boye, babengi yo boye, tourne, ah butu boye obimba bana ntongo mosusu bana 8 heures ti butu boye, botourne te, otourne te, otourne te, kozonga lobi. Sikoyo mosusu otalaki na mosusu babengai nganga fai na tourne, mwa motu mosusu aye na nsima no batie nini, atourne, otrouvan cas normal. Eh, ozongi mpe. Donc makambo ebele ebele mosusu eleki, otali kaka boye, ah monde na biso, eh, monde na biso, eh, monde na biso, eh, ah milieu oyo, eh, ebayiso mpe kosala théâtre, mais aussi longtemps olinga eloko yango, odemere toujours kaka malgré tout bamakambo ezalaka. Tozala déjà famille, hein, nde tokutana boye, tozala déjà famille, tomona bayaya, bandeko, bacamarades, même si mpe baleki na milieu na biso oyo, tokóma déjà famille. Nga nabenga yango monde na biso, eza monde moko, tokóma déjà, tocréa déjà eloko moko boye ya bien. Voilà. Voilà, clin d'œil spécial à mon vieux commandant Modeste Bia Pamba, Motema Jenny Akomastri, deux fois parent français. La togolaise, confirmé aussi la ngana rokotaka bato ebele banyongo banga. Aussi la yo moko tielanga ba code na ngai na malembe. Hein, Julio Mwana Putu ya Geto Kamazi, Patrick Jomali, Jomali, babiso kozanga besoin kende États-Unis d'Amérique, Patrick Jomali. Hein, Patrick Jomali, c'est un jeune producteur à reproduire ba musicien. Oza besoin beta na États-Unis, aka bako déconfiner awa. Poto zongi, Patrick Jomali aza wana, oh ngai Inos Biggest, ba ote tous les artistes musiciens. Patrick Jomali est là pour vos productions. Joyce Nzenze, aujourd'hui, bato nyonso bayebi Joyce, ozalaki obete biso parcours ndenge okenda mpe ba Mike la Duchesse et tout consort. Et aujourd'hui actuellement otravaillaka ya moko mona bamoni Joyce na bafilme ya moko bamoni yo te, ezalaka mpo nini? Kandi olobi babengaka te ya moko to motu ye moko asali casting amoni place okotya yo te, to yo mpe ozalaka bonne relation te na bato oyo peut-être bakomaka to bato basalaka bafilme mpo oke batyaka yo? Premièrement, si on a répondre, si on a dit qu'il n'a pas bonne relation, t'es dans un faux. Parce que ba o ba yayo bayebi ba o bakomaka neti ba Prince Luamba, ba Matuza, ba Mama Darling ya Bui, bayebi qui est Joyce. Eh, bayebi qui est Joyce. Donc na milieu wana vraiment nayebi nde ba makambo tu te, nayebi nde ba critique mutu te. Donc naya juste nasali mosala na nasimi nzela, nazongi. Eza kaka motu nde asali scénario nde naotaki koloba na yo, asali scénario na ye senke Joyce to azala te, mais film wana mosusu azala na soit aire moko mpe ezala mpe babenga mpe na film mo boye, nake tournage mosusu, moni nabenga place mosusu, nake mpe tournage place mosusu mosusu mpe na mosusu, temps mpe eza te, naa mpe na temps te, naosala bamakambo yanga moko, mais esengi te mikolo na tourne, nakobeta ye mosusu mpe 2 mois, 3 mois naotourne nanga te. Neti Prince Lwamba auto tourne film ne moko, auto obenganga, naza na temps te, parce que avant makambo oyo ya bacorona oyo namisala bamakambo privé ya ngai, donc nayebisaki papa pardon, luka moto mosusu otya. Eh. Boloba. Te, wana eza entre wana soki nabengaki entre nous, entre papa na mwana, po ayebi Joyce nde asololaka, nga mpe nayebi nde Prince Lwamba mais bato asololaka. Mosusu mpe ezalaka mona Papa. koboya yangika ye nde asalaka. Eh, ezala nango, ezala nango, eh, ezala nango. Lukano moto mosusu oyebi papa koza na luka temps te. Eh, naza na temps te. En tout cas vraiment eza vraiment parce na bino alobaki na ya tournage na yo Okoboma, na oboma ofouche, je eh, na oboma je, donc yo lukaka moto mosusu po toza ebele, neti neti anoluka moto kwa bataye kwanga nayebisi bebi azali, eh, ajouaki bebi mpe ajouaki. Mais nde bato bamonako bamonako mpe ya mo Balobela yango ntango déjà mwa bacommentaire. Eh, balobela lobela ngo ebele oyo yango nango abebi ye boye. Eh, baloba loba yango ebele. Bozwa mpe na ye. Tozwa na ebele eh, na film yango tozwa ne mpe kaka ya Chief Matuza boye. Tozala biso mbaye tozala mwana ya mama nani Sila. Eh, tozwa ne ya na leki baplibia ngai na Facebook boye. Eh, donc c'est ça. Tozwa ne trop trop bakitaka tsaka lingomba. Tozwa ne mpe ya na leki. Donc moto asala biso tobeba ezala mpe kaka Sila Bisalu ye moto asala biso tobeba. Tozwa ne bafilme ebele makasi ebele na bebi. Voilà, ebele na bebi. Lelo bako ba meilleure copine ya Joyce na théâtre ya nani? Bon, Tina Ramazani. Tina Ramazani. Tiram. Napesi yo mbote. Bokutanaka na théâtre, lelo bokoma mpe trop rapproché. Tokutanaka na théâtre kana ezala makila etutani tout. Donc bakoma kotia biso basengo na film ya na leki ya na leki, tokutana tokutana makila apesani etutani nde mpe tofanda ti lelo. Voilà, 8 ans de carrière, Joyce Nzenze, bato bayebi yo, oza mpe parmi bafille oyo basalaka mpe boulot na bango bien. Et malgré ndenge olobi batemps na yango mosusu ya moko epermetaka te, ya moko epermetaka nde oza wana, ozalaka no libéral partout, bakobenga yo mpona bafilm, mpona oprester. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Artiste nde ye wana ti babenge partout, koto babengi, koto babengi, koto babengi, wana nde artiste. Eh, donc nakoboya te parce que eza mosala moko tosala. Mabe babenganga nde nakesaki ndumba wana nde mabe, mabe babenganga nakesaka bilo mobu ya mabe oyo bato baomona oke te osali mabe, tondima te moto okosala bo nasi babenga mpona mosala na ngai nake kojouer, na oboya te. Bakoloba Joyce vit aussi de son travail, ovivre mpe na mosala na théâtre. Kovivre par rapport barevenu nango? Oui, navivra nde naoyebi biso ke efungoli biso bamakambo ebele, c'est ke nakoma kovivre wana. Eza na bato ebele oyo na misusu bazwi bachance ebele na nzonzinga ebele, otala ye mpena bo ye kaka ye kaka. Donc c'est que tozovivre à part totiana makambo nano na bafamille na biso, totanga makambo ya bafamille na biso mopanzi, totia makambo ebele mopanzi, mais totala na makambo na biso mo eza vie privée na biso. Tokoma vivre na monde mpe ya théâtre, na makambo mpe ya théâtre. Théâtre mpe boye, moto ayebi te théâtre moto esalinga boye, théâtre moto esomelinga eloko boye. Donc c'est ça. Soka yo koyoka babenga bino bafille ya théâtre to bafille ya média, bandumba, koyelaka mibali, bolingaka mibali ya bato, olali mpo lamoki boye momo mpe ebengi, oyebi ete Joyce yo tika mobali na nga. Donc ngani ekomelanga te, moto abenga tika mobali na nga, ngani ekomelanga te. Nayokaka mpe baquestion, nakoma oyoka yango trop, bafille ya théâtre. Nakoma oyoka question yango te, namona nayeba ndenge nakoki kodéfinir yango te, bafille ya théâtre. Bon, sikoyo nga amona toyoka bafille ya théâtre mpo tosala théâtre. Neti ko babimisa théâtre mabe nse bato mo. Sikoyo yango nalobaka te, ezala nini, ezala mwana lisusu, mwa mwasi moko abebisi bafille ebele, mwa mwasi moko abebisi bafille ebele. Yango naloba na bato bandeko na biso baza libanda, en tout cas vraiment bojuger biso nyonso tunemo te. Na misusu la fille moko afingaka mobali moko ya poto to mwasi moko ya poto, na misusu ata mwasi ya poto lelo afingi just neti nga na répondre na nga te. Donc pour comprendre ke tozalaka différent, donc ezalaka baéducation oyo towuta nango na bandako na biso. Tolobaka te ke théâtre ebebisa, théâtre ebebisaka te. Nga bandi théâtre na 2012, mais nazalaka ti lelo nazala epa biso ti nazala na théâtre. Théâtre ebebisaka motu te. O bacamarade, o entourage, oui, entourage mpe kotina na mabe, mais aussi na to so obiki ete ngai non, ngai otikala mpe na position na yo. Donc vie eza bongo, eza kende bafille ya théâtre, bafille ya théâtre, en tout cas bolimbisa biso vraiment. Na mosusu omona motu moko asali mabe neti mambakisi wana, tokomi mpe kobanga mpe na mosusu mpe biso na biso. Na mosusu ngai nake fille moko théâtre ebenga na obanga na ngai na mosusu pomona, parce que to biso mona no faut tozala na mayele avant bandeko mosusu bamona danger. Entre nous faut tozala mayele. Nalobi te ke bato baza mabe, bato basili bakisi, tozobanga te. Mutu nyonso tu ola mosusu okobenge na émission, akomi koloba no bien nga mpona mela mai ata epaki ngani, nakomi kosala nini, naobanga omona, parce que motema mutu toyebi yango te, Nzambe eka nde mutu ayeba nyonso. Donc c'est ça, eza nango na ndenge mabe te. Bafille ya théâtre wana nde nayoka yango mpasi moko, bafille ya théâtre kaka mpo bafille ya théâtre bazala bandumba, ye nde olobi bandumba banini, mais misu mpe baobala baza na bango. Baobala baza misusu mpe lelo Nzambe epasani mwa ngolu, bazokutana mpe na mibali na bango. Na misusu ata na poto, tata na Kini awa, misusu mpo na Kini awa mpe bakomolanda mpe ba YouTube bango eh. Bakutani mwa mobali ne mwa Lubumbashi, bafai na bango mpe eza na yango. Donc bolimbisa biso vraiment côté wana. Misusu omoni fille moko abebisi réputation, ba fille ebele elati biso nyonso to. Joyce Nzenze, douce, olingaka bolingo? Na mobali oyo nalinga makasi. Na mobali oyo nalinga makasi. Occupé, engagé? Occupé. Occupé, topesaka simbo te. Na gros bisous. Earrivelaka mpe na bacommentaire oyo batiela bino na bafilm, moto moko mpenza boye afingi yo makasi, oyoki mpe kanda, oyoki mpe na pasi? Bon, earrivaka to bato to motema ya libende te. To bato, ah, afingi nga poani, omona le mosusu, moto mosusu atali boye commentaire, afingi. Omona fille mosusu abi ombanda na nga te boye, moto aofinga nga boye, soki alingaka nga te kaka pamba boye. Mais earrivaka nango. Mosusu mpe na bambanda imaginaire, mobali peut-être aota théâtre boye, mwasi. Mwasi, oui. Neti nga azalaki na fan mo boye, ye moko tonton ayebisa nga, ye moko ayebisa nga abi Jos nalinga koti sikoyo. Moko mosusu nafandaka na nalinga fille, mwasi na ngai yina o mbala moko, mais pourtant ye moto azalaka fan na yo. Mwasi azalaka fan na nga makasi, mwasi na nolinga makasi. Sikoyo juka mobali abi, ah, nasepela na fille oyo, namonaki kimia kimia, ale mwasi na baye nga, mama ayini nga. Donc ezala bongo. Mwana mosusu ofandi, ah, fani wana nde kobenga, fani wana nde okomela nga, fani oboye, fani oyebi babilo mosusu ezala nini. Yo wana neti wasere na nga, tosolola no bien, toswana bien. Omwana mosusu mobali no apesi oka mbota pamba boye, ekomi problème. Seke mobali na nga komobeta na mpe na yo, omona yango mwa babilo mosusu. Nga alinga na nga susu barelation ebele ebele te, ke ofani boye, tokomana, tosolola. Nalinga na nga mosusu akoma koéviter bamama ebele. Mais nalinga bafani na nga makasi, bafani na nga bango mpe bayebi oyo naoloba, bayebi. Donc nakoma okimakima mwa baproblème ebele ebele. Voilà, par rapport à bambanda imaginaire wana, est-ce que ogéra yango ndenge nini? Moto moko mpe abengi yo, ekomelaka te? Te, moto moko ekomelanga te. Moto moko abenga tika mobali na nga to non, ekomelanga te, non. Mpe bolinga no mibali ya bato te? Nalinga mobali ya bato poni mobali ya bato esalama mpona mobali ngai nini nazala nani na vivre boye. Nga so nakutani oyo olingi nga na otala o, so namoni ozaka boye, quelque chose oza nini, quelque chose motuka, je m'en fous de ça, parce que nga nalingi na vivre mpe bien, naza mpe na mobali mo bien, parce que vie à gauche à droite ti wapi, ti wapi? Bon, nga mona yango, na trouve yango normal. Eza mobali mosusu asimi mbongo na retard na vie, hein? Donc alingi mpe bamona ye, bamona mpe osala mwa bamakambo tututututu boye. Mais eza babiloko nga abenga ngo, eza babiloko ya bamike, eza banal. Mpe so oza so oza responsable, oka responsable, ata obi osala bamakambo wana ba n'importe quoi na so oza noka responsable, osikaka na position wana. Mais so oza na mwa mokie, oza na mposa osepela, okota boîte, okota boîte wana, eza biloko ya bana mike. Mokolo akosala babiloko ya bongo te. Donc nalinga vraiment, so nalingi mpenza mobali azala makanisi moko na nga so so totambola ye, donc aza makanisi moko na ngai, non fait comprendre yo te, oyo te, oyo te, oyo te, oyo te, oyo te. So namoni ke nga na force oyo, na okeni wana, boza ebele moko, boza ebele moko te. Na change te, kochange c'est trop dur, mais nga no esimba te, esimba te. Bon te, esimba te. Sikoyo oyebisa ngai no esimba te, tocontinue comment? Mo te, le mosusu ngai nde oniokola nde ngai, yo oza no à l'aise, mais yo ozoniokola nde nga mpo nakata yango déjà, fo nabwaka yango déjà avant. Nabi te, yo te, longwa. Nafandi, nakofanda na nga mpe omoni biso basi ye, tokofanda na mosusu 2 ans, 3 ans sans mobali. Non, c'est non trouver normal, mais bino mibali te. Biso basi mpena mobali noke voyage, mpena bolinga mobali na yo, o mobali noke voyage, mpena ofanda neti nga Joyce, na ofanda nga, na ofanda mpena makasi, tosololaka makasi kaka WhatsApp, kaka mega ebele, active 1 giga na nga, nakoti na chambre mpo nga abimaka par rare. Nyonso nabimi, seki nake tournage, seki nake barépétition, seki nake makambo na nga moko. Oyoka nabima boye neti jeudi mpena natia mpena ko nabima jeudi, nabimaka te. Non, lelo plus. Jeudi nabima te mpo na prière personnelle na nga moko. Donc nabima jeudi te. So tournage boye, ata na tournage boye, omona ngai so naye jeudi boye, tournage babenga etombe jeudi, nazalaka kote na nga moko. Yo fanda na biso te te, na la journée moko boye nalinga nazala nga moko mpo nabima vraiment. Est-ce que ezalaka mpe vrai balobaka que bon? Biso toyokaka ba rumeur et puis tongaka totuna bino parce que bino nde boza ba victime nango ya koloba que ba actrice ebele ba metteur en scène ebele mpo batya na film esala peut-être baluka ba couche na bino to babima na bino. Bon. Soki osede te na bando otya yo te, mais soki omoseda komo otyatyatya yo. Bon, nayoka yango, nayoka yango, mais nga nao nakuta na nga nango te. Nayoka yango le mosusu, nayoki mwa moto abeti, c'est vrai ça. Ah, c'est vrai ça. So moto aosala bongo, akoma film, atie, ayabiki na otia te, so obimi na nga te, aleki so. Seke eza na bafille ebele déjà basala yango. Yango bakomi mpe combattre mpe bainnocent, bainnocent ta bato mosusu bakoma kokufa mpe bongo. Talika e fille okutu na mosusu aleki yo, ayekuta akweya boka yo motu mpuku mpo boboya seke yo fanda obengo mpe te. Toyoka omwana mosusu, omwana sikonga amona yango mabele mosusu, fille moko na motu mo babimi boye, après lo babenga ti bafilme, après un moment donné puis aobenga mosusu te. Sikoyo na regretter nga kobenga benga nonga na tourne so namoki soko mobenga nonga te, ina oregretter siko makambo tosala na yo, seki ngai nde motu nabimi perdante. Omona, c'est que il faut totika kaka babiloko ya bongo mpo ya mosala na biso. Biso nofo bapesa biso valeur. Omona siko biso tokoma mona mosala na biso yango eso abenga na YouTube na tourne film te. Nzambe na ngai, bafani na ngai bamonanga te. Yango eloko mpe misusu baobenga biso bafille ya théâtre. Yango wana bafani na ngai baobenganga te. So nasali bafani te, fo nasalaka bo, fo nasalaka oyo baoloba na ngai natosa. Mais soki oyebi ke oza vrai actrice to acteur ya makasi, oyebi te eloko baoloba na nga te, aussi longtemps nayebi mosala na ngai, na oboya mpo moto wana ozalaka na mposa oluka o lwaka mpo mokili yango ya biso ekóma motema. Omona motema kaka babenga yango nini? Babenga yango nini? Momo toloba mingi na milieu na biso boye, ozonionga, ozoniongela mpona moto, ata moto mwana mo boyebi ke mwana azala bien, mwana po otela biso tiene na eloko boye, omona kaka problème, omona kaka ndenge mo boye natia po ani te na otia ye te. Nga trouvaka na ngango normal. Film obenga na ye toni obenga te, naoleka mokomo te na TV, nalobaki baobenganga te, non, tika nasala yango te. Oza déjà choqué? Choqué na Depuis bandi mosala to acteur to actrice moko achoka, ablessa? Bon, nanu te. Biloko mabe moko boye? Nanu te. Ok, na bamoment tournage, akokenda na tournage, moment le plus difficile nini okutana yango na tournage wapene be théâtre oyo, pardon, ya mon père apasi? Okola miso, olamuka boye to arrive ape tolamuka mpiaka dix fois te. Babengo soki na tournage mo boye na Mont-Ngafula, peut-être soki okaki ofo ke Mont-Ngafula, ofo ozwa même su taxi te, mais moto yoka risque moto. Soki okende Mont-Ngafula, mpo Mont-Ngafula eza kwa banzela mwa bavoyage kuna, banzela mabe, okoti mpa na kati ya poste oyi Nzambe oka mpo na théâtre. Mais bafilme yango na président ada, tokenda ojour na mboka mo boye, so mboka nini akota banjili kuna na kati, toriska toriska. Tozalaka ebele, badavina tozalaka vraiment ebele, tozalaka ebele makasi. Toke totourne boye, mbula ebeta, bayebisi biso so 18 heures ebetile bino, ah, bolalaka awa, bobima te. E na te, natiki mwana ngai, mwana ngo azala mama ele dole. Oza mama? Oui, na mwana bébé na ngai, petit garçon na ngo osaka na sakana. Ah bon mmh. Ya âge nini? 4 ans. Oh, bravo. Ah, merci. Na bébé na ngai ozela ngai na ele dole, ngai nalala awa, mbula ezobeta makasi ta tobima sikoyo mpo toleka nzela wana, fo toleka pont mo boye, pont wana eninganaka boye, mai sikoyo na se esika na bino nakosala su théâtre te. Donc papa na théâtre, oui, na bino nakosala su théâtre te, nayokufa liko obike. Toleka place wana, nakokoka te, somo. Bato yaka bapapa le taka papa ale asala prière autorité na mboka wana. Tobanda prière, ko prière yango ya obanga, tozobanga biso nyonso tu, mais tellement chu eza te. Papa lasala prière, toopola mbula biso tout. Asali prière, asali prière, asali prière, toleka leka sikoyo mpona batala mbula makasi na se. Sikoyo mai oyo bamoi mpenza oyo elelaka makasi wana mpo wana ezoningana kaka boye na binzambi. Me oliwa ti oliwa ti boleka kaka, tosala ata ba 1 heure du temps, 30 minutes mpo toleka place wana. Tobanga biso nyonso, totika esprit kaka, toleka, tokangi miso le toleki. Motema esalima kokita. Sikoyo bokóma bandako, batala bino, bokóma bandako ete oriska. Donc mosala oyo toriska vraiment. To risquaka. Merci beaucoup Joyce Nzenze, tokokende na biso malembe malembe na kochite. Mais parmi barole oyo bapesaka yo, yo moko ya kojouaka, ozalaka sur scène, barole nini oyo moko mpena omonaka opesaka mpena le meilleur na yo, omonaka mpena ki Joyce Nzenze na oyo ebimaka mpena na kati ya barole oyo bapesaka? Bon, so bapesi nga role ya mwa mabe, mwana oyo abanga baparent te. Malgré tout, bafani na nga baloba na nga ke eh, Joyce, tomona kozala okoka no koloba te, mais ojoua, ojoua bien et tout. Donc so apesi nga parole moko boye, esengi mpena ko nabanga baparent na nga te, nasala yango bien. Mwa mo mwa moma ya mabe quoi, nasala yango mpe bien, surtout wana vraiment ça va. Donc na barole oyo eza ke non, nyonso oza na boye ti kobanda bana filme ti esila, yo osilika kaka. Mais na barole mosusu? Barole mosusu nazala na ngai, oui. So bapesi yo mpe nyonso to ojouaka na yo? Ojouaka na ngai. En tant que vrai artiste. Voilà, merci beaucoup Joyce, c'était un réel plaisir de partager bon moment ensemble Onayo. On a presque na suka. Mais sinon euh tu as moi rubrique na biso lelo so nzamba ba bandela mokili. Joyce a préféré basalina. So nzambe abana mokili, basala ngai, basalaka motu, nzambe asalaka motu. Motu pe moto yango aza nani? Mwasi to mobali? Nazalaka mwasi. Nazalaka mwasi, nazalaka mwasi. Biso nzambe asalela biso mwa makambo ebele bien bien, baopportunité. Mibali mpe batonga mboka te, baza te. Mais ya basi nde eleki, mpo babi place basi basala malongo esalama. Basa malamu mosusu bazali bongo, bamama afar baza basi ti nde basala eloko afar wana, seke fo baswana chaque jour mponi baoswana te, seke eza bamama mpe batonga mboka bazali. Donc eza nango, eza mpe nde mo mpe mobali mpe eza mpe mibali mosusu, mobali mosusu asongisongi, soki ayo osala eloko kisongisongi, mwasi to otonga boye elekeli na yo moko, eza nango normal. Donc biso basi na mibali tozala biso eloko moko. Cuisine na chambre, Joyce apréféré mingi? Mama ye nzambe oyo nde, pardon, cuisine nakelamba, nalamba, nalambela papa, nalambaka so nalingi. Repas préféré no yaka nini? Badisi na makoso, nalamba yango kitoko. Bato da bapesanga kombo, yo lambaka madisi na makoso, mais nalambaka bio nyonso. Bapesa madesi na makoso. Olambela biso, ochange, olamba neti nini? Sobi nalambela mpe fumbwa. Nalamba mpe bien. Nalamba mpe bien. Na safu? Na surtout na safu, na fa masango ya semu te, ya masango wana mpenza jaune koya baluba, mais nalamba yango bien. Animal préféré ya Joyce? Bon, neti ngwa nalingaka mingimingi, babengaka bo banani, bambwa oyo bazala caniche, nalingaka bango. Bacaniche wana nalingaka. Donc nalingaka mbwa oyo te, mbwa bao bakolakolana te, bacaniche wana. Couleur préférée? Rose. Rose. Actrice préférée congolaise? Baza ebele, nakoka mpo otanga te. Acteur préféré congolais? Baza ebele, baza ebele. Merci beaucoup, Just Nasuka. Quel est le mot de la fin pour l'émission d'aujourd'hui? Et puis un mot gentil na ba fanatique na yo, et puis quelques dédicaces na bato mosusu balingaka peut-être bazwa contact na yo mais bazwaka te na nzela Exemple TV. Te, nga apesaka numéro te. Pesaka te? Bon, oza na baréseaux sociaux te, ba Facebook? Oluka na Facebook, Joyce Nzinzi, omona ngai mpe numéro na ngai te. Bon, mot de la fin na ngai eza kaka bafan na ngai bocontinue toujours na komela nga baconseil boopesa ngai nyonso tu naomona. Na mikolo oso balingi bato alobaki otala na site? Partout, neti nga so neti nake tourne film, mpo bafan bayebaka nakomela bango nango tourne film boboye, na partagele bango lien lere ebima, bamonaka. Donc bazalaka branché na basite nyonso tu, bamona Joyce naza na mpona bino. Nakoboka mabanga na moko napesa bango Magla Yindula, balobi Gisèle Mala, esika oza, bambote ebele. Michene pa motema nzinzi mongengo Dene Rabi, donc balobi Marie Djambawalu, ma copine privée, Emmanuel Asani Adonai, balobi Rémi Rémi Kovodor. Esika aza ba gros bisous donc baza tellement ebele bato nyonso tu balingaka ngai président Faché Chief Ernest Tumba bana Congo art nyonso tu napesi bino bambote des amis du lycée tout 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 napesi bino bambote na bato nyonso tu basouhaite nga na ba joyeux anniversaire en tout cas napesi bino merci elekai bien napesi bino merci bozali ti sikoyo baocontinue toujours na kosouhaite nga naopesa bino kaka bamerci ebele ebele na boyi na motu moko loya tuni nga na tie na boyi eh, nakoloba na nga age na nga eza problème te na nakokisaki nani mwa moke pardon naloba te na boyi Eh, donc euh, c'est ça. Non, et... Sabino, voilà. Donc baza vraiment ebele ebele euh, euh, Belina Malabu, mère de Jimé na kati ya Bruxelles, wana babi sœur na nga moko alinganga makasi. Donc sika za bambote ebele, boza vraiment ebele, bolanda ngai misusu kutu na sala nga liste te. Hmm. Mikolo na bino sanga liste te, to pesa bino kaka ba ba merci ebele ebele mpe en plus eh, donc obosana te likambo ya coronavirus ofo tolobela yango ata mwa moke mpo bandeko nyonso tu misusu mm. bafamille mosusu bakufelaki bandeko na bango mm. donc bato vraiment bakufi donc euh, bafamille nyonso tu bokufelaki vraiment en tout cas toza na bino vraiment ensemble toza na bino vraiment ensemble topartage bamawa na bino baoyo mpe nzambe abateli boyebaka toujours na koreconnaitre ke nzambe azali donc euh, nzambe ye moko ayebi parce que aza nzambe ya temps mpe ya circonstance ye moko abele pourquoi makambo ekoma na 2020 donc c'est ça. Merci beaucoup Joyce, c'est un réel plaisir de partager ma moment ensemble. Merci. Voilà, donc euh, à tous les internautes, bah, tout le Joyce Nzende, c'était elle l'invité du jour. Et ça n'est fini pour aujourd'hui, chers amis internautes. Restez confinés chez vous, portez les masques, euh, pas les accolades, arrêtez les bisous. Même si vous êtes marié, un maître respecté, mettez les oreillers. Hein. Donc euh, ça va nous faire du bien pour ne pas que nous soyons contaminés par cette pandémie. Voilà. Mon bébé prince, bye. Oh. Voilà, bébé prince, on te salue. Donc, euh, merci à vous tous qui étaient tellement nombreux. Je pense également au couple d'Akakanza Motema, Gina, Gina, Mwana Yolo, Mwana Dallas. Passeport rouge, donc euh, je pense aussi à Jules Zamunda Motema, Julia Welo, merci, merci. Okelanga ta Augustin Nzinzi Nangola, pardon. Augustin Nzinzi Nangola. Euh. Euh, Ayoki. Just Nzinzi, petite sœur. Ouais, grand frère. Grand frère, sikoyo. Augustin Nzinzi, clin d'œil spécial à toi. Un grand merci à Dieu qui a réalisé cette émission à la prise de vue. Notre numéro est affiché au bas de vos écrans. Continuez de vous abonner ici massivement. Massivement, bon ressentir biso eza exemple télévision eza chaîne moko exemplaire. Continuez de vous abonner ici. Abonnez-vous encore sur Zéro Bêtise de Télévision. Et je vous signale bientôt là, vous aurez encore deux productions de films. Ici, continuez de vous abonner. Merci à toi, mon petit frère Rémi Kovodor, pour l'assistance et bon rétablissement et bonne guérison à toi. Merci à vous tous. Et si Dieu nous permet et nous donne encore ce souffle de vie, retrouvons-nous la semaine prochaine avec un ou deux invités. Continuez de vous abonner, c'est avec plaisir. J'étais Barézi Baza à la présentation de cette émission et on vous dit bye bye d'ici là, portez-vous bien. Bye bye. Et confinement, confinez-vous chez vous. Merci. Voilà, bonjour, bonjour, euh, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino. Euh, partout dans le monde, euh, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le, euh, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barizi Baza, exemple de télévision, tout ça, les fondations Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza, eza wana pona ko aider pona kosunga bato nyonso baza na baproblème baoyo nyonso baza na baproblème ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social bazangi ya kolia bazangi ya komela nzambe atutenisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa tobanda kokabola yango na baorphelin na bana bitike na baparent oyo bakomi déjà na baage avancé oyo peut-être batika bango na baveuve en fait bavieillard ba veuf et tout tobanda kokabola na bango yo motu okozala touché oyo obanda kotala biso oza na besoin banda kocontribuaka mpe ata 100 francs parce que la bible nous dit celui qui donne aux pauvres prêtre à dieu alors soki olingi odefisa nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka okabolaka yango na bango alors tobanda okoki komemela ya bango parce que awa exemple ya télévision eza mpenza exemple donc toza wana mpo na ONG na biso oyo tolance yango accompagné avec Yannick Chamba qui est mon sponsor, qui est mon boss, ye nde moto aza mpenza touché na likambo yango. Abi Baresi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baage nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto, elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya, nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonne. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, souci emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, Baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.